Shalom, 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 bota na kolo bana nzambe. Nga bino ye se ya matisa moye lisusu batebele wadisa ya matia bonga mikolebele. Se ya matia na ki a trouver solution lengi nya oleka parce que na dena kwa ma téléphone ezo tosanga. Lelo se ya mati aye lisusu te banini oyo aye kolobela bana nzambe se ya mati. Nga ya bino ye walingi alanda se ya matisa motivi to sabone na bolingo nzambe. S'il te plaît, na sengi bino na ser matisa motivi na cancer mi chapamba avec Jésus. Alors to tikata na biso ya maboko ya nzambe to bateme na biso lelo ezali bato ko balongola ki foi kozonisa foi na biso epai ya nzambe bato balongola ki kondima kozonisa kondima na biso epai ya nzambe. Tokangi miso soto bongo. Ewe te pesoni ya suza mfamo bongo te kuma bongo bitama na zante biso za kushara. Mongo taza kula kopena papa mesu kuma bongo zebeli ba mafila batu biso na peti bongo sama nisa tata biso na bongo suku bongo amen. Oh, kongola nzambe oyo nga nakotika te kotombola nzambe bien-aimé nga bino ye se ya mati lelo se ya matia ye lisusu koyeba nini oyo nzambe alobeli biso suna mokola lelo. Alors se ya matia bongisi ye mosusu mais Saint-Esprit akangi se ya mati totanga na Matthieu 9:22. Donc Matthieu 9:22 koyeba nini oyo nzambe azolobela biso. Bien-aimé, se ya mati aye koyebisa bana nzambe yo moto olongolaki kondima olongolaki foi songisa foi na yo liboso ya nzambe ezomisa kondima na yo. Mosusu nzambe akometaki eloko moko boye po asalela yo ti sikoyo ozomona ezokokisama te to eloko yango mpe nde obanda ya kokanisa ekokisameli bongo te yo ozokanisa nde mosusu ozozela likambo moko boye nzambe alobaki na yo ozomona année 2020 ezokende kosila likambo wana nde ekokisami te bien kolongola foi na yo te. Tala mwasi oyo na Matthieu 9:22 mwasi asala 12 ans bien-aimé atangaka makila mosu nga na yo ndeko na nga so tobandi ya kosene 12 ans wana tonge tozala desi nga se ya mati na fandi oyo awa pardon na banda komona baperiode na nga na mwa moko 3 fois na mwa mais so tomona baginiko ya ndenge na ndenge tokenda bohopitali tomona giniko asuka ntango tozongi giniko wana ayebisi biso alobi nalongi oyo nga nakoki kolonga nalongi moko mais de wana etikali nakoka te bolukelo ya nzambe ayebisi grand tia na nga alobi bomema ye na eglise bolukelo ya nzambe le seul moto akobikisa mwana bino eza Jésus. À n'époque j'étais vierge, je suis vierge pardon abi bomema ye mais tellement nazalaki na mayele na bande deja kolinga mama nzambe na age wana deja ntango baye komema nga nde ti lelo se ya mati asalela nzambe ti lelo nde ti lelo se ya mati atika nsambo te parce que soki oza na susi nzambe asala eza posa motema ifo ozala na foi. Lelo mona ye mosusu nzambe akometaki olikambo osongolo pakala ekoki mokolo yango omona te eloko yango ezokokisama te na foi elongo okomi desi obi likambo yango ti sikoyo ezokokisama te ndeni ndenge nde na banda ya kokanisa ndenge esalami te odécouragé omona banda ya kosala misala bolingo osarete olobi na osasu te. Bien-aimé nyonso ya mokili ekoleka mais liloba nzambe ekoleka te. Bien-aimé vanité de vanité bana nzambe Jésus revient bientôt ndeko na ngai yesu azoya mokolo eza na nzela alobi na biso tobongola mitema alobi totika mabe tosala bolamu ntango moni oza na besoin nzambe akokisi eza posa motema na yo ozwi décision obi nga nde naza awa ngai ye nteli oyo naza wa na otonga su te na otambo ya su na ekobo te na panza su batu te okomona ntango yo kozwa badesizio wana na vi na yo esika yesu akoya na kati ya bomoi na yo aluki plasi azwi afandi alobi na apocalypse
alobi soki yo fongoli motema na yo ye azobeta porte azoluka soki yo fongoli ye akoti bien-aimé akoti na kati ya motema na ye afandi ntango yesu wana ntango aye kobeta na kati ya motema na yo bien-aimé yo fongoli jésus akoti afandi nyonso ya mokili ekoleka biso banda kosala ekobo depuis kala ntango yo ozokwesama na ekobo ozomona eloko ozalaki nango besoin vi na yo ezozonga nsima biso ozalaki na posa nzambe akokisi eloko mosongolo pakala me taki ozoba nzambe epesanga libala nzambe azomona osi obala parceke na mobali wana bokwesamaka sikoyo kondima eza te me ntango yo ozoyebisa nzambe natie kondima liboso nakokwesama na ekobo te nakosala mabe te na nini ata mwana obanga yo okomona nzambe wana akokisi oyo eza posa motema na yo pa nzambe na biso bien-aimé soki oza na kondima te nzambe akosala te nzambe asalaka na duti te nzambe asalaka na fondi te ya motu na foi soki motema no eza ya kofungwama oza disponible nde napusani ya présence ya nzambe nde nazobondela boye nzambe azoka priere nanga azosala okomona nzambe apesi osolusi mosu nzambe ayebisaki yo azopambola ane 2020 ezokende na kosila etikali na 3 mois obi nalembi depuis nzambe ayebisi yanga 2020 okangolanga 2020 ekende na kosila ozwi fuana olongoli ozwi kondima olongoli ndeko nanga tikala biso une chose nzambe aleki nyonso ya mokili nzambe aleki libala nzambe aleki biloko nyonso oyo tozomona oyo tozosututela na mokili oyo soki oza na yesu olukiki bokonzi ya likolo nyonso epesa milo matabisi nzambe wana apesa se ya mati afandi ya valeur se ya mati azalaki eloko otiola eloko ya valeur te soki nzambe apermete se ya mati akoloba histoire na ye esikani nzambe amema paku ya se ya mati lelo nzambe wana akomisi se ya mati na mbokolo lelo se ya mati abengama fille de valeur ntango nzambe azolobela basali na ye nazalaka na foi soki lelo nazwi te na biseigneur elobi na kozwa soki lelo nabali te elobi na kobala soki lelo napambwami te elobi na kopambwama nakangamaka na Matthieu 9:22 tala mwasi oyo azolela mosusu bible ebisi biso te azalaki mpe na bato oyo bazotiola ye azalaki mpe na bato oyo babande suki kolinga kosetache na ye te bien-aimé biso oza maladi moko ekumbi ngai se ya mati nabundana na infection ça fait 2 ans mais ça lembi-nga mais jour au docteur nakei abi akomi fatigué mais ntango nzambe alingi aleka na vie ya se ya mati nzambe ekovisite yango nzambe akoma afatigué te lelo se ya mati akangwama. Ça veut dire quoi? Diable a la puissance de liboso balance. Il faut qu'on ait la foi. Il faut qu'on ait la condima. Nzamba koyo kolobela mosali na ye. Koloba te nzambe lenga lobi boye otie liki apa mosali na ye. Obi ngai nde naza boye. Ako nzamba lobelaki mama Angèle. Ebenga. Ako nzamba yebisaki mama Angèle likambo na ngai se ya mati. Ndenge kokisami te nabandi kotalela mama Angèle te. Nzambe se alakisi ye. Ndenge alakisi ye parce que aza mosali na ye ekomi problème aona ensemble. Il faut kota na profondeur. Il faut za na kondima. Eloko nzambe alobeli ekokisama na kati ya vi na yo. Ntango yo ozopondela nzambe oza na foi. Ozala kondima, oyebisa nzambe, likambo oyo lobaki a travers mosali na yo, Seigneur na yebi yoko satan za ondime kokisama. Tala mwasi oyo asalaki 12 ans, kati na ye, abandaki koloba, mokolo Jésus koleka na kati ya vi na nga. Jour wana na kokamwama. Bien-aimé mongeza mutie,
Pona se machatanga yango te eza Matthieu 9:22 toyebi yango oyo nyonso aza disponible oyo aza na temps ya kofungola Bible afungoli Bible na ye eskisi atangi yango azalaki na foi. Tala Jésus azoleka eza verso esepelisanga ebela fulu ya batu Yesu aleki mwasi wana kati nalobi soki megesa so nalobi na ganga c'est la imagination. Yesu ayoka te po bato balitebele mais Yesu ayokaka voix te oza na kati ya samai abi kati na yalobi nalingi na touche lambo mwasi wana ntango atouche yango Jésus alobi na santi batouche nga bato balobi mutu atouche azata alobi na santi yango eza na mutu moko atouche lamba na nga Yesu ntango abaluki alobaki te kolela na yo ebikisi yo alobi mwasi tika ete kondima na yo ekamboli azalaki na foi azalaki na kondima mosusu bisika ozolanda se ya mati nzambe aprometa yo kobota okomi besi nzambe asala ekomba te ozo asalaki ekomba age oyo Sara komela mosara alingi kobota te pardon mbe Sara azwa Isaki te parce que Sara akolaki adepasaki meme age ya ménopause mais ntango Yesu ayebaki suka ko aprometaki Abraham suka na nzambe asali akokisi promese ya Abraham akosaki promese na ye parce que Abraham azalaki na kondima ntango nzambe azoyebisa Abraham azotala age akomi nango mais tellement nzambe aprometaki suka nango asalaki yango tala mwasi oyo azalaki na foi mais nzambe deja ayebaki ke mwasi oyo atie elikya na ye mpa na nga jour na koleka na nzela na ye jour wana kokangwama bien-aimé yo mutu oza likambo songolo opakala ezotumisa yo yebango mokolo Jésus akoleka na nzela na yo okomona likambo wana ekozwa masolution tala mwasi wana aliaka atushe Jésus ebisi ye mwasi tika ete kondima na yo ebikisi yo mwasi wana abaluki Jésus abaluki atali ye pardon mwasi wana makili ekatanaki si place ntango nazotanga na Genèse na Apocalypse naza komona moko tatalelaka Jésus nzambe apesaki ye promese alobaki na ye ke nde napesi yo promese kende apres soki oye na réalise nzambe na biso azalaki nzambe ya tikotaki azalaki nzambe alobi te ya lelo donc Yesu ntango azosala likama abandeki kosala yango tout de suite ntango abaluki atali mwasi wana directement makila na kati ya mwasi wana ekatanaki mwasi wana kosele esilaki bien-aimé nzambe soki alingi abikisa likambo na yo azalaka na besoin asenga permission te soki alingaki asenga permission alingaki akende kotuna badokter to bato oyo bazalaki na entourage na ye ke mwasi oyo azosene bolobi nini abikisa ye tellement azalaki na besoin kosenga nzela te ntango abaluki abi mwasi kondima na yo ebiki yo musu ngala yo totiaki elikya na eloko moko nzambe asalela biso mokolo yango ekoki tomoni eloko yango ekokisami te tolongoli foi bien-aimé ndeko mwasi ndeko mobali oyo azolanda sermati oyo alongolaki foi na ye na souffrance moko ekomelaki ye oyo alongolaki kondima na ye na problème moko ekomelaki ye bien-aimé tika na ye biso une chose zongisa foi na ye pa ya nzambe kolongola kondima na yo te kolongola mpe foi na yo te kende naza belikambo nange ewumeli ezokokisama te naza fatigue mosu ozoloba Jésus pukwaka ngai likambo nange ewumeli nzambe naposa mokili ya depafaza na baproblème mosusu ntango ekomela biso na vie bien-aimé naposa mokili esilaka omituni question obi eske nzambe onga nasambelaka aza na bomoi est-ce que nzambe onga na bondelaka zali oza kose pose question oza komituna obi est-ce que nzambe azomona nzambe ayebi mpe ayebaki ke lelo ndeko oyo mwana na nga oyo akokuta na problème oko ekoswise motema nzambe mpe azotala kondima na yo azotala foi na yo est-ce que problème oyo ekosilise foi mpe kolongola ekondima nzambe azotala soki yo
okoka komema charge ya likambo wana te nzambe apermettre te komelo na vie soki omoni nzambe apermettre likambo moko songolo pakala ekomeli yo na vie yebake nzambe ayebi ke okoka komema problème wana ayebi ke okoka kosupporte yango nzambe apermettre jamais bani balela nzambe akolinga jamais atambusi yo ebele ya trajet bandala esika ozalaki so na pays nini amemi yo ti na France akoki kolinga jamais longoli yo na Afrique amemi yo na pays mobe mpo na destination na yo okoma kosufrir nzambe apermettre yango te oyo alobi yango alobi na makomi na ye esi biso na maloba ne abi naza mwana moto te mpo na kosa nzambe ngana tozobondela bien aime nzambe wana akosaka te soki nzambe apermettre dati wana ekoki nzambe akokisi oyo eza posa motema na yo te nzambe azotala abi natala dimension nini oyo ndeko songolo pakala to mwana nga oyo akomemela problème wana donc nzambe soki apermettre eloko moko ekomelo na vie nzambe ayebi ke yo kokoka yango c'est pas aza liboso ya nzambe mwasi azalaki na kondima donc nzambe ayebaki ke eza na mwasi moko akotangama na bible akosala 12 ans kosenye mokona koleka na nzela na ye makila wana ekokata na bien aime nzambe ngana tozobondela tika na ye biso une chose yesu soki aleki na vi na yo yeba eloko ezotungisi yo ekokatana bien aime lelo makila mwasi ekatani azalaki na foi azalaki na kondima ayebeke Jésus ndenge azoleka na vi na nga eloko ezosila kolo alimbisa biso totangi na Matthieu 9:22 toye na verso David azoyebisa biso awa abi na Psaume 38 premier verset alobi je t'ai célébré de tout mon cœur je chante tes louanges et la présence de Dieu. David ayebisi biso na makomi ya nzambe na Psaume 138 azoyebisa biso alobi ye akolue akotombola ye na motema na ye mobimba mpe ye akoyemba mpe akosala louange akolue ye na présence ya nzambe mpe akolue jusqu'à présence na ye. David azoyebisa biso abi jusqu'à la présence de Dieu parce que ndeko nanga osalaka louange pa nani est-ce que ntango yo obondelaka obondelaka mpo célébrer trône na ye to obondelaka mpo nzambe monoko ozosambela po ntango tozobondela David azoloba akocélébré na kati ya motema ne mobimba eza na Psaume 138 pardon na premier verset azoloue nzambe na kati ya motema na ye parce que kati ya David ezalaki disponible bien aimé kati na yo oza kocélébré nani est-ce que na kati ya motema na yo ozotombola nzambe wana na kati ya motema na yo ozoyembele na kati ya motema na yo ntango ozobondela osantaka présence ya nzambe ntango osalaka louange osantaka présence ya nzambe eza balouange mosusu ndeti nga nzambe ayebisanga so nazobondela ifo naluwaka ye donc ntango nabondelaka naluwaka mpe nzambe ntango nadoraka ye nazosala louange ezotombola kiti ya bokonzi na ye gloire na ye ezotombola balobi esengo akobika na se kozala na besoin kozala na posa moto akotela yo nzambe na biso abanga bitumba satana te ndeko na ngai eske foi na yo eza wapi
kondima na yo eza wapi? Est-ce que ntango ozobondela oza na foi ke nzambe nde na obondola aza na kondima ke lelo ate eloko ekokisami te elobi ekokisama? Se Matia nde akoyebisa nzambe lelo nakoma komibenga Ester. Nzambe asalanga histoire ya Ester. Nasenga libala te, nalela te, mosusu kala nayebisa nzambe apres nasengi te, natoka te, najena deja mpe najenaka mpona makambo mosusu. Najena mpona libala te, me nzambe apesanga na bupete epesamelanga eya matabisi ezoportite na nga opportunité oyo nzambe apesanga mpe asona paster Kalebi fazala akei atiki nga na préparation ya libala o moko asala nzambe na ndenge ya solo ayebi sekre lolenge nini nzambe apesanga libala oyo. Abanda ayebisa ngai mama ti jour yango nzambe azwaka lokumu ntango eleki fiançailles akomeli nga abi Jesu aloué tokumisika ya nzambe abi toyebi ke deuxième eza mpe asonani nzambe apermettre azwi molimo ne mpe mayatima. Bien aimé, nazala na foi ando ebisanga lifoza na ondima nzambe osala nzambe na biso akosala te lelo bilaka nzambe ekosama na kati ya mokona. Nazalaka na foi bien aimé, nazalaka na ondima nando ebisa nzambe mosusu yo moto olanda se ya Mati baotiola yo pa bato baolakisa mosapi me kolongola foi na opa nzambe te. Zala na kondima yeba sukasuka nzambe oyo osalelaka akokisa posa motema na yo akokokisa promesi oyo aprometa yo. Nzambe na biso akosala te bino mwana bilaka kufaka te, fils de bilaka kufaka te. Nzambe soki apambolaka moto oyo deja apambwama mosusu alingaki apambola David azali ya kopambwa, alingaki apambola Joseph azali ya kopambwa, alingaki apambola Ester azali ya kopambwama. Soki oza na témoignage te oza ya nzambe te. Nzambe atombolaka gloire na ye koleka, asalaka lisusu koleka mambo ya minene ntango amoni baotiola yo esika mokili efingi etiola ebeta maboko esika ne nzambe atelemaka moto asuka, esika nzambe ayeka mpona kopesa solution na bia moto. Nga nabengaka suka ezangi ebandeli aza makasi ya suka ntango yo lemi nzambe atelemi. Nzambe na biso soki atalaka bato oyo batanga mingi mbelelo balicense baza bariche, me nzambe ntango atombola moto aotala te mpo oyo otanga te. Soki oza na foi oza na kondima oyebi marshe nini otambolana na nzambe bien aimé, nzambe wana osalelo akoleka na nzela no mpo kolela no ekatana mpo okata yango tout de suite. Tala mwasi oyo alela ça fait 12 ans po Bible epesi biso detail te. Mosusu mwasi oyo amona bamesa ndenge na ndenge, amona ye badokter ya ndenge na ndenge bagynécologue na lelo nga na yo tokolemba. Me kati na ye abande koloba mokolo Jésus akoleka na nzela na ye ya kokangwama po azalaki na foi. Nga na yo towana esika osimbela mba Jésus te. Kama bolongo na biso na se tolela ensemble bien aimé yango ekokende kobouge trône ya ensemble ebana ensemble. Jésus revient bientôt. Nzambe azoyebisa biso
totika mabe tosala bolamu, totika koyinana, totika bahaine na motema, tobima na ekobo bien-aimé. Sikotango ozobondela, ozotambola na ekobo, oza na foi te, yebisango mona likambo ewumeli. Me ntango ozwi décision kati na yo, obi nzambe ngande nafandi awa, na otambola su na ekobo te, na otambola na otonga te, nazotika mabe na osala bolamu, nalingi natambola na chemin moko. Ntango oza na décision liboso ya nzambe bien-aimé, oyebi diable akomona plusieurs azozwila yo te. Natala alobi te atambola na ekobo, nakanga ye wana aloka mona ekobo. So okwesami kaka ayebisi nzambe olingi osalela ye, tala kutu ya bala te, kama basalaki nzambe ayebi. Diable aza na mpona odécourage ka nzambe. Nzambe so asalela biso parceke aza le Dieu de miséricorde, aza nzambe mawa. Mawa na ye nde toujours ezali mpona bomoi na biso, parceke nzambe akoma na ye nzambe mawa. Sino te mpo mofundi oyo afundaka biso ntongo miti pokwa, me nzambe mpe so azali nzambe mawa te bakosela biso te. Ezalaka na foi, zala na kondima. Ntango ozwi décision na vie na yo, ozwi foi otie liboso, ozwi kondima otie liboso, omona nzambe akokisa oyo eza posa motema na vie na yo. Nzambe akokausa bapota mitema na yo, parceke azoloba na Psaume 147 abi naza nzambe nakausaka bapota ya mitema oyo ezoka. Ntango nzambe aprometre yo alobi sukasuka okokite pays na yo, nakomema esika nga nalingi namema yo, yeba sukasuka nzambe akokisa promese. Moïse azalaka moko, Joseph azalaka moko. Tomoni na famille ya Joseph te babime mibale te, azalaka Joseph moko. Ntango Joseph azoyebisa papa na ye, papa na ye ayebisa alobi koyebisa mutu te bomba, parceke amoni eke bakayina bazalaki pembeni. Joseph azangi discernement. Ya de pafoloti pe songi moko bien-aimé, tika oka sekra yo na nzambe. Eza na basongi mosusu elamusa bitumba. Yo ebika na beti yango, naloti lelo, naloti ndoto moko lelo. Kaini azalaki na bito otala, adesive. Me ntango Joseph amonaki eloko wana, azalaki na kondima kati, me un jour libota na egumbamela ye. Me ezalaka libota te, Egypte mobima, mboka mobima mpe egumbamela ye Joseph. Ezalaka libota Joseph te, mboka mobimba egumbamelaki ye. Azalaki na foi kati na ye. Soki nzambe apesaki detail ya bandeko ya Joseph, de Joseph nga ntango asuna bandeko na ye te, me mekesa beti yango azali na ondima enjour nga na oza mokonzi ekokisama. naotanga na Apocalypse, pardon, Genèse na susi na Apocalypse, namoni esika te na makomi bato batalela bakosama solo, mpe bato oyo aprometa bapromese ekokisama te, bango tu ekokisama. Il faut kozala na foi bien, mais il faut kozala na kondima. Oyebi ke eloko rendez-vous na okenda ngo avec foi, avec kondima. Otie foi na ona kondima no liboso, obinde na okende boye kokisa moke mpe boye kanda olobi esami bongo. Kondima foi. Ntango nzambe azoyebisa osala quelque chose, ntango otie duti ekokisama te. Nzambe asala na duti te, nzambe asala na kondima ya moto. Soki oza na foi, oza na kondima, nzambe osalela yo. Mais soki oza baduti kati na yo, eza loko ozodécourage nzambe, obimisi incapable, mais nzambe na biso aza capable. Ndeko mobali, ndeko mwasi oyo alambisi ya masi, soki osepeli na message ose ya Mathieu alobi oyeme video, s'il te plaît okomi tosabone s'il te plaît bana nzambe na nzambe. Lelo se ya Mathieu atangi na Psaume 138, soki oza disponible otangi makomi oyo. Eza mpe na bandeko ebele oyo bana baboka libanda, mosu alongwaki na chasse ya destination ezalaki ayaki boye, akomi na nzela katani, omwana micho mpe fo etiki te kolongola foi na yo te.
nzambe ayebi ndenge apambola mutu soki ozanga na fo oza na kondima nzambe akopambola mpe na poto te apambola mpe na mboka oyo ozali donc soki eza destination na oyo esika oyo nzambe alingaki amema yo omona lobi ozokufa lelo nzambe akokisi promese no parce que nzambe atikala na ndima mutu te kolongola foi na yo te kolongola kondima te elikya te toujours zala na kondima mpe elikya mpa nzambe sukasuka nzambe akokisa promese oyo ye apromete yo promesse oyo aprometaki yo pardon mosusu nzambe aprometaki yo ayebiki ane 2020 nzambe azosala makambo ya minene to libala to mwana to likambo mosongolo paka na ngai nayebi te nzambe moto ayebi mais ntango omoni totikali na 3 mois to 6 ya 2020 obandi deya kolongola foi olembi deja nzambe 2020 yango odebi ekende na osila ti sikoyo okokisi te obandi deya kotia duti ke ozobimise incapable mais soki otie nzambe aza capable parce que alobi tout était possible donc mpa na ye to eza possible donc ozobimise toujours capable ozobimise toujours possible yebaki nzambe wana kitomata sukasuka akokokisa mpe akokata likambo na yo soki aleki na nzalo akopesa oyo eza posa motema na yo omona miso mona oza libala yango oza bezo ofanda lelo problème lobi problème okomi na suka mais yebango bien aimé kolongola kondima te kolongola foi te ntango jésus akoleka na nzela ndako na yo okomona baproblème nyonso ezosepase na ndako nesani ekokatana donc ezalaka na foi ezala na kondima liboso ya nzambe yebaki nzambe wana oyo apesaki yango mpe nzambe wana oyo aprometaki yo mama malamu sukasuka nzambe wana kokokisama donc ata mokili etioli eseki tika mokili etioli eseka nango alors tika mokili efimwe mona otina te mais liboso nzambe oza eloko na valeur alors mwasi oyo alelaki ndeko mwasi alela ça fait 12 ans mosu eza mpe na mwasi moko adepanse 12 ans wana depo banda kolelelaka kaka mais mokolo jésus wana koleka na nzela na yo yebaki kolela oyo ozolela bien mais ekokatana parce que jamais nzambe na biso akosa bilaka nzambe epolaka te donc nzambe apermetaka jamais biso bana etolela diable nde moto alingaka biso tolela alors jour oyo nzambe akoleka na vi na yo akokokisa oyo eza besoin motema na yo akokokisa oyo aprometaki yo nzambe asala ekomba te nzambe asala etula te alors diable nde moto eyaka kobloke biso tobala te ekobloke biso tozwa te ekobloke biso tobota te mais mpa nzambe tout eza bénédiction mpa nzambe na biso alors nzambe akolinga jamais apesi libala eza bénédiction apermettre yo mwana oyo alingaka mingi yo bala te alors sukasuka nzambe akokokisa ser mati lelo aza témoignage nzambe apesi ye valeur esika valeur ezalaki te lelo mpe histoire na nga mosusu ose jamais ekotangama na bible lolenge histoire ya ester etangamaki parce que nasenga libala te nzambe asalelanga na lolenge na ye nazalaki na soki meskapi soki mpe meskapi bazobenga ngo se matiati aleya meskapi te nazalaki na meskapi te nazalaka toujours bato bayebisi ya mati oyebisi ya mati azalaka naturel nazalaki toujours naturel mais tellement mokolo wana nzambe ayebaki azoleka na nzela nanga nzambe alekaki pardon ayaki korépondre ayaki kokokisa mpe promese oyo alobaki maloba nzambe ekokisamaki parce que ye moko moto alobaki yango aboyaki maloba nesuka na nzela ya nzambe alekaki nzambe akorealize maloba oyo aprometaki se ya mati alors lelo nzambe apesi se ya mati fale na lolenge na ye moto azolanda se ya mati tosabone site mpe na bolingo ya nzambe tosabone bana na nzambe ntango tozo kosabone ezosepelisa motema na nzambe nzambe akosepela na biso nyonso alors soki nzambe apermete se ya mati akoya lisusu nzambe apermete tokutana se ya mati akoya lisusu alors na bolingo ya nzambe en tout cas toza vraiment ensemble nzambe alingi biso nyonso mingi se ya mati mpe alingi biso nyonso mingi na baoyo balingi se ya mati te se ya mati alingi biso nyonso mingi napesi bambote na bato nyonso bazolanda se ya mati nalingi bino mingi alors se ya mati abungi te lelo se ya mati azongi lisusu lelo teme na biso ezalaki tozongisa foi na biso mpa nzambe tozongisa kondima na biso mpa nzambe alors oyo nyonso azalaki desi na likambo azalaki yango besoin nzambe apesa ye atelema donc naosenga fami forte moko na poko ya lelo atelema su makasi na vie de prière atelema su makasi na foi na ye donc nazosenga homme fort na poko na lelo atelema lisusu na foi na ye na kondima na ye kobungisa kondima te kobungisa foi te mosu mpo libala eye te eloko wana ekokisami te continue
foi na yo continue pe kondima na yo nzambe ayebi nzambe akosala nzambe na biso akosaka te nga nayebi te nzambe asaleli se ya mati oyo lelo se ya mati akomi témoignage so nzambe apermete se ya mati akotémoigne batémoignage ya bie ezali nzambe wana aza mpe kapable ya kosalela yo totimo yango ya mboka nzambe tokangi nyonso ya biso tobondeli L'éternel Dieu de tout-puissant, tout-puissant, mais sous un homme, nous allons tout laisser. Nous comptons pour la cocaïne, mais sous un homme, Dieu de l'autre, nous souka, on est sur le moment, c'est le temps de ce titre de Dieu, on a combo na Yesu. Makila na Yesu a couverture avant la Yesu, message de porte à moi, par ma cause ensemble, avec tout-puissant. Merci Jésus-Christ. Amen. Au revoir, au revoir, au revoir, au revoir. La mingi bino mingi, alors to bo santé total habite na biso puissant Misa 38 na Matthieu 9:22 onyo sabuni saki fu azoze la promesse n'est pas nzambe azala ondima nzambe akokisela so poza na dossier nozozela omona ezokokisa mate to masolo ebebi zalaka na foi kolongola foi te ezala na kondima te suka nzambe akokokisa mpe aopeso eza posa motema no vi ya pese epotaka eloko te na vi tozela ta na biso kwa nzambe soki ekoki nzambe akokisa oyo eza posa motema na yo oyo apremotaki yo akopesa yo donc nga nabengaki le dieu de ministère ya lolini bacirconstance nyonso tokumisa don ndeko mwasi ndeko mobali oyo akute na problème moko ezotungisa ye toujours azalaka na foi aza na kondima kolongola foi na yo te kondima na yo te ezala na foi te na kati na ozodeklare foi mpe kondima ozoyebisa nzambe naza na kondima eloko oyo lee na leli lobi na kolela te suka okokisi eza posa motema na ngai au revoir bye je vous aime beaucoup mutu nyonso alandisi ya mati na video oyo bisika azali oyo nyonso akolanda se ya mati ayemi yango tosaboni site mpe na bolingo nzambe nzambe akosepela vraimen na mitema na biso tolongo na badistraction oyo ekokotisa biso lola te alors tokota makambo oyo toomona ekotisa biso kibokonzi ya likolo merci beaucoup au revoir